On peut se conseiller. Na vie, sur le récit, na bana. Elle me retire bana peine CI militaire. Il est ici. Ko tchaka bana lixité, mo ko zanga ba ko kimanda. Ah OK. Elle me sosa na mbongo frère mo ko lango. Ko tanga tana semaine, depuis ça moi si le pas pour. Maman chaque jeudi, chaque mardi, na semaine tchela bana ko formation militaire en esprit andako. Oh. Lamba chakula imbwa. Losona. Matembele place moko. Oui. Je bilo kango. C'est comme foutre ça moi mobile. Tu es là-bas. Moi na kolia moi na courage, c'est que moi na courage ye. Ato tindi Angola ye moka kosonga na diamant. Schéma. Mais so moni moi na moka le muke muke asante moi na moko mai moi na teba sengi okonje ko tinda ye. Ako kufa pa pamba. Moi na chaka moka na compte ya kozela ya zo boko bozwa. To bana moka no moni nga c'est formation militaire. Basabonate Bachita. Ah oui, désormais, Kim Papi avait dit TV. Kim Papi avait dit TV. Maman, bébé la rabotamie. Awa, mafuto wapi. Mbanga yi des hommes matabwa non que paradis. Ah oui, nasi na s'abonner. Ah, beaucoup de journalistes qui toquent, émission, bagarre, série, oh, c'est la poisson, oh, il y a la poisson totalement bien que, journaliste, ah, non, l'article là, il y a pas de, channel, sans s'abonner, oh, le camarade ma vie, s'abonner quand on sait jamais, Papi Abedi TV. Bienvenue, fidèles internautes, une fois de plus sur Team Papi Abedi TV. On est là pour vous informer sur les réalités sociales, économiques, politiques, donc tout ce qui se passe en RDC. La Team Papi Abedi TV est là pour vous informer. Aujourd'hui, une fois de plus, on est avec le pasteur John Toli Apete, au Binonion, son apôtre, partout dans le monde, Kinshasa, à l'intérieur ou à l'extérieur du pays, Bolandaramati et Anae. Aujourd'hui, c'est encore moi, votre humble présentatrice, Belui Chambé, le queen de la presse congolaise. Les lois avec le pasteur John, Tokobe, Tamasolo, Tokote, Yamaning, Tomesana, côté à Banine, quoi. Et puis, Tokochango n'a pas pratique. Or, Tchana n'a pas pratiqué, Mitali, à Rosoisiero, na Marambolo. Avant de commencer, je voudrais quand même dire merci à mon Dieu, hein, les créateurs de Souffle de Vie, les créateurs de Cieux et la Terre, à Pessinga Makasi, à Koza Izuzu Iboso Nabino, pour Nakosola, na Pasteur John Lelo. À part lui, je voudrais quand même remercier les boss, hein. Papi Abedi champion maître depuis Suède, où Azali toujours koyeba ko encadrer ba petit naé à partir de Kinshasa rapidement. Tobandi déjà na kati ya Makambongo, j'ai dit directement bonjour pasteur John. Bonjour monsieur. Boninzoto. Base toko makasi. Pepele. C'est-à-dire yo confirmer betioté. Tout est vie. O ba kufi na za na place na bango. Et prenda sigaka Zamba Sunga. O to tikali pe merci la vie continue. Mototika la seko azate bisa to komina suka OK na bisi na ndako na binote okitaka na nzela bisa ke OK. Ah oui. Vraiment mutuna mutazana destination ya vinde ngamba chelela yi. Vraiment biso ba to tikali to beta tolo teke ba kufi to pile bango. Ça rend nzamba salaki vraiment côté wana base. Donc santé normale vraiment confinement toujours zoka na système de ba pesi to batama na ndenge ko to sandenge ba lobeleli. Mais to banga yango te. Ya solo. Soko bangi o bebisela makambo ebele. Ah oui. Na le chaque fois. Tala soza na pota moko na lokolo. Excès de robatela ngo makasi vola la kay ngumte tumba makana libaku excès de royokele mawa azongso mabe. Donc na vie mon ranyo sont normal. Ko kengela gelo ko le katé na conscience hein donc compassion na le baso so comprendre. Non comprendre. Maladie ye eza et le qui émission pesa. Et si l'iteme ka chele ki mineto pema ki babito bima. Na tefe bando komani restez à la main à la maison. Les gens comme soyez prudent. Ce qui fait qui c'est mon ami te to batami na ndaku pia que l'équipe te bobi mame yebelado. Oh. Na zo bano schéma. Ko pesa confiance na robimate tikata a na bamboka ba pesa surtout na Europe na États-Unis. Ke ba na zo ba chaque fois confiance les kato kutena mutanyolo ko boko futa o kanga ibo swana. O yamba corona mbala katro ko bisi pa pamba. Oh. Ça se comprend. Non comprendre. Kengela ba périmètre. Ata mobali na propre bozaka na isoka bima ke musala zongia fo yambe na bis zo munduki wana tester température comme combien ce que c'est normal bis so mati keba benga na docteur ya yo ya solo ou beta fo pese bis so ki traiter o na kati bis so na ki traiter pesa ya bino me yo Ah, on a visé côté,
na pesa ba chemin ko se protéger to se plana ba danger comme ate bon to ko longoli comme ka trop tard to ko prévenir danger avant de balobi tous mingi baza bazondi ma corona ka ndenge ba miso ba kufa bango ba tika la biso to za bien o ngamo na zotama na ko se prévenir or place bazo les zaka place ba to bazalaki nani ko se pela kufa na danger so pesa nto tonner disqualification qui d'avant soko moni erreur ko meli muninga yo ko beta trop ko yo leke na ko bata makoleka ye to sa makambo bazolo ba respecter pour moi na clair ceux qui penda qui c'est mon anisima obeti tolo corona nde to somona lelo to bangi makasi un jour akokota na pharmacie to koma ko tinda pe kisi ya 200 somelanga kisi ya corona ya 200 obela corona ah moi mutaki mo pe ezate oh et comme le quoi malaria akokota na kota malaria ba typhoïde ba nini tout wana pour le moment le quoi bimisika base et puis remarquez maladie mycolo so bomate maladie comme soko bomi mutu ba ko c'est la corona maladie pe mycolo tiko bonga ko boma kenel hôpital nyos malaria sida typhoïde ba so bomate lelo pour moi na cortège bembele kande zai kala ko lekebele bele frame pour moi le tout ba sali réunion corona pile biso soto bomi ba tu ba pesa réseau to tika no ba to tala so ko bomandenge nini de makamango wana oh pasteur John ndenge yozo pesa la bon c'est-à-dire yo au moins on dit maké corona ezali mais belé ya ba congolais ba olinga ta ko croire même pas que corona ezako exister yo monya ndeni. Bon, qu'est-ce qui fait normalement que les Congolais na babo ya que corona ezako existe? Corona mutako boya ngolo baza l'aveugle. Ah bon? Pour na kotala makamto somona awa danger za makasi. C'est bibembe ekufi maladie moko na biso soke bandi ko attaquer ba poumon ko su ezo pemisa te. Na yoka ki voice ya ndeko moko boya yebana pe akufa ki na poto. Tana ka selinga souci. Ah bon? Vraiment mutazolo ba ki nazo kufa ya kotala. Azo bisa so petit na oyebi eselinga souci. Na sepelaka na pasi ya mutu te ponga pe naza mutu naza na nzela pe okomelanga na sepelaka na esengo ya mutu na ebana na eto te po soki ya meki kozwa moki ya bongi dépense ko tshaka baninga kaka esili na te so comprendre soki nazo sepela na bato bazala piaka yeba bato bazo meka koluka ko bonga bato ko senga bango bakozala ebele na te so comprendre chemin nazo pesa wana yango moi nazo biso na vie faut luka koyeba nini oyo eza important nini to tchaka tout eya na mukile za permis mais nyose pesa mela nzela te y compris biso bato kolo mukila sala biso nyonso malinga biso nyonso ndenge moko te batu misu bakota na faire esengo na esa kutu basambela mutake église te menzamba kotele na makamu nyonso ah bon mutu muso atia penza masoko na kiti église banda bo mwana makamu na mama na botutu peso ka meka besimba kate boso kama me yana botutu bakabana kate pona nini mta bank sa baninga bakoma loka bango na nzambe basolola mingi bango nde basa batamanka naso banofri et bele baza na église basambela mingi bakanga maboko baboya ko luka bakansaka lipa ko la bango na ndako ndire facture courant de batika na ba porte ndako nazo peso ba conseil awa ndenge toza na vie nga nazwa te mais fona laksa kake nga moko naza kolonga na lukela nga moko na ndenge ni yokanga bien afin ya kopesa engagement na mwasi na bana fona nu yo moko okoka komilukela yo moko so comprendre nga eloko oyo ebimisi biso na bamanka ekotisi biso baconflit na bafamille einisi biso na bacamarade soit disake nga soki esimbi te seke camarade ndakanganga te Satan a profité kana ko sala biso mabe pour te pesa privilège ko banga malgré tu ndé kolo masumu. Yasolo. Satan za kolo masumu makanga batu nyonso te. Batu misu basambela te Satan luka bango pa so bango te me bakende pe église te. N'était ça comprendre schéma. Ndenge nini wana. Na décortiquer. Très bien. Pesa nga matoi. Na opesi. Vie eza pete eza pe kaka. Yo te muto senga yo oya. Ba chao ko cha to leka na nzela papa na mama. Pour la saka qui a bota minenge ba yela kanzela nyonso mais cause le longi moko na papa na maman n'est pas dit que rolanda makambo papa na maman ba sala ka fa yo pour landa ka bango na bité ça comprendre na bota mina ba boti mina ko sala makambo motema nange se esengi nanu mona te que papa tanga na maman mais moi na boy ko tanga bimi bolole oh na te ça comprendre nanu mona peut-être que papa na maman ba tanga te mais moi na bimi tangi makasi ko leka batunyo so pe ba tanga pe belé schéma ya vie tout wana ninye zaka na kati base objectif ya mutu akomaka na suka avakom akufa atika moi elembo ya koto bazalaki na eba pesa ye valeur c'est tout
bomengo etalaka niveau catégorie ya challenge nga soki na bongi na $200 obino bomonaka pamba botinda yango wenze boboyi retourner zonga mais na $200 wana o ngabino bomonaka pamba nga naza nango ebombaka nga na mwasi na bana na babo frère na nga ntango bayaka bazwaka tike na fufu elakisi ke naza mpe mutu malamu kote ya kobonga makasi na komite me kote koza mpe na kimia naza nango nayebi te soki ozolanda mabe na bino bopesaka mutu fale so omoni na bomengo ebele nde bobiki ye nde mpena nzambe asalaki ye malamu fo enseignement so ozoyokanga base fra enseignement lakisa mutu nzambe ti mokolo kokufa tosa nzambe obonga te linga nzambe mpo mokili toza eza ya ye nde na mokili na eglise bateya batukelo kwa boyebi nzambe koyeba nzambe makasi eza na baverse ya bible te koyeba nzambe makasi eza na bapriere minene na butu te kotia baninga mala lezo ndire veyeba ebandi koyeba nzambe makasi eza kotosa makambo nzambe asengi osala soko otosi makambo nzambe asengi osala to prie te bato bakomona kwa mutu mabe nzoko otosi nzambe na motema akopambola yo mpe na lolo okokota lelo oyo tokomisi eglise kaka soko prie mingi okende eglise liboso me bible bamunene nde mutu nzambe ayebi yeyo movema ngam na peso schéma so yo kinga base première église motema na yo ato ken église ya munene lokwa batu batondi stade soko bongwa mate ato yembi ba parla langue passe ya pamba batu bakansaka po bandima ozana nzambe foza na bomengo lokolo prière nzamba pambolo mingi lipambola nzambe nyonso ezaka na bomengo te est-ce que na tango akalisa na bato basambelaka nzambe ta kotse bango lola bazaka ba piakel bazate baza soki na bengama na konta batapiaka mena kota lola na mokili bomoninga fo nasala nini eza lokola entraîneur akotinga na équipe mabina beta na défense comment ba supporter boti na ngana matana attaque na kobebisa ja terrain pa pamba tikanga na milieu inzio na ya mokili na bengama défenseur tolati faresi moko mena terrain mutu na poste na ye so ya numéro 9 président ministre sala rôle na yo tikanga porteur mungamba défenseur musabi kanga mona kata milieu te bikumba kumbanenga ye biso tout servir pays et ça comprendre alors kifunda mama na tanga kitaka na kombi kotana motel karate ponzele be batanga na chaka mutu so na kiti kuna bapesinga 500 na contribuer sakana yo tona kana nda kusache pe yaka mobile na bike papa koko yo mutu na chéri na ye est-ce que bana nyoso babimba tamba na balabala ba mela kwa kia na le biso tokolaka na badia te na bafufu tokima mbangu te tokima yo tala na peso conseil longola souci na vie zala na souci ya koluka po esengo libona libotano esimba kotunaka bomengo kotalaka na misu te lokwa match kobela estoma conseil na pesi yo na vie konuna eza makambo ya nzambe ezaka mape bamillion te comment moto aza na nyonso na badocteur 10 bopitala minene badocteur bayeba epa futaka malamu fo bayambe noki makoki 60 te comment piakero kutu kisi amelaka libumu ya meli ya mutu et puis asengaka ekebalana na kati ebikisi kisi obela mutu meli kisi nayebisi yo nga na bela mutu me na tongola kisi ekekota na compte ya mutu nyonso eza normal schéma cartésien compte barré comme azotala mutu de aleka manka soki natiki ekota kodai tika azala kaka mpona so schéma mais na famille basaka réunion nakufa noki wana mpona nini mbambeleki te bisenga se nga tala mataka bozolela noko kanti wana otuna likambo ya cercueil nakopia nga tike naka movema so nazwi tike te nakodameni naleli bino na matanga ebemengo yanga boyebanaki na ye yo oyebana ebembe na yo nga nalandi yo mpo oza pili ngo bitoke matanga ntango naleli ndambo mpesanga mpe tike yo nokufa nzali koyo ebembe na yo mais obligatoire te eza obligatoire te mais eza obligatoire bongo naleli yo pamba oyaki ebembe na ye bana moto yango tomeminga mpona nini yo ofutise kolela oza schéma kisasa fo nyonso eza yebelado nga moto nayebi te nalelaka te nakamwaka kaka soko sakani mpe na kumisa akei ifufu ezongi munene bisini bato bakitaka te yo nete soso comprendre kwata salo umela na biso salo umela conseil longola souci okufa va bakoseli baloki yo kisasa ekomi toke esimbi te mais bana baso yo moni baso sakala za komona otambola bana 9 remarquer conjoncture côté type baso bakomo potaka 3 bon donc il faut nalandela ngo so sabota 4 5 bana batie mopiko ala lanza pona bango na basoso ko bote dominer soso azana nzoto mabe tatimba lupango bambuma loso bobwaka te mais bande on so baluka ba otika te passer John
bango bazo bota c'est ko bota non pesa ba schéma problème les atteint on exam bagi ça bana tina sele yona normal so ça nango tia na sepela kutu ndeko nanga William Anona abonga na epenza te mazanga pété na bana na 14 so tenga boko la bango je te dis frère kitoko pe bana bakuzo si ça ba classe même sur na médecine même sur wapi pe voyage zotina non mon frère que Dieu vous bénisse faut à l'attaquant awana saka mwe loko ekotaka na poche na ebisi yo ko bonga na vie ko tia ordre ça ko sakana ba million te vie eza organisation na mona muta tushaka mbongo muke mazana ndako soko koti équipement na bi équipement ko somba ndako alixité équipement ya ndako ndenga pesa ordre na masina bana ko pile bato ba tushaka ba salaire minene ko lekaye kutu baninga na musaba bi ke jo asaka musala seme seke na compagnie aibaka te organisation pesa mutu ordre na mona mutu na quartier asaka musala salité mais soko ke na ndako fufu na endenga tielaka na bana ko kama mutu azo mbongo ebele mais ndako désordre conseil na pesi vie eza maili non fufu ne makam mais fufu eza base rotonga nzoto mutu mso tebisa nga kutu na senga yo linga fufu mingi lingi makama bete masolo kolia mais kolia nde base rotonga vie ato mutu na cravate na veste na super tia zo seka na suka valala fo tielo ko na munoko yo na pesa conseil keba biso na banyama toliaka chaque jour banyama kutu bazanga mbongo basombaka te mais bango nyonso pe batondaka chaque jour te ah bon elle m'a dit la ranzala tambe pa betu ngando mama côté de tamble kilo pena liete nga la linzala kanga mute makalobi na tango to longa côté to leki to kene côté ba Monique wana bandeke ba beta na masolo schéma vie conseil na pesa yo yo nanga ndenzamba pesi pouvoir te dominer monde et loko nga na kokite na kututela ngo to loté et loko nga na yebite na kulukana yebango pete tango na zana makuki pa kutango kapona yeba te mabena biso oyo yo yeli orosala ozokoka nanu te otiki nano ozokoka te otelemi ozotelaka makama bato basi bakoka obetaka masoyo na bango comme si oza pendeko na bango totie vi na bamanka kobima supporter te na match batie bino tuna terebo luka bale nete so comprendre nga non comprendre schéma ya vie omoninga nakoza pe na tamor mikolongo na apiaka ne pas dit que na goigoy tamor na remarquer que ndo moninga na zanzete ya elanga mene komi kuta na mbula mwana renye ezate est-ce que soko zi paipa yo les na munoko sukalité sukali zwa manga sukali lipela sukali anana sukali tout eza ba fruits eza na sukali na munoko me bagudi différent ndongo yoka bagudi différent chaque mutu pas na saison na ye mais côté sukali biso tout aussi ba mbongo me bimaka na ba fonction di ba copie di différent na lo ba rependre repesa technique avant mi pesa faute na vio kanga batu mabe mitala comment na zana souci na bonga famille pauvre na tolaka 1000 francs mais na zana posa 10000 erreur ya makasi ezana age buzo ba ozo sa vista page elle mo pe frame et age pusani nga moko na zoke no nuna nana ko simbela nga ngata na ko koma mukolo si ebela soko zana 100 francs komi koko ba ko simba nyena opa bika na mbongo après ko simba nyena akofuta biso na to ba technique de guerre soki te na mona mutu ko la $20 ko fa na hôpital ndenga sala ba tapage na bekala ba biti azaka penda prêtre nzoka lingaka staff na miso batu ba mona me konzo na ndaku ezalaka te tango yindaki na hôpital babite eloko azaka amelaka mingi asaka ba tapage fa koka nzoka nde mutabi bamba lokolanga na peso ba schéma ndima ocholama basekaka yo olataka tricot mudinda alataka lipape kate na l'air nyonso metango kendaka ko pozongaka moi 100 francs ekonzo ekonzo zaka banki te muto alalaka na mbongo na poche alamaka na tongo na kimia pa bikela ko somba mapa na ti alingi muto alalaka na nzala zaka na ba méchant de bord un d'autres sa lokwa makonga bangi ba bomaye talamaka na tongo masolo nyonso alingaka te muto anzala jamais kumisa lipapa muninga ta montre nandeni c'est que lipapa masa na alungana ba fomo opa mapapa lunga yo ya kikele kyango on est comme jalousie alors yango na biso ko zanya comme ça nyonso mafu conseil na pesi yo nozo ba chaque fois ke ba na vie oka kopesa nzambe foti ki o nga penda na yebaki te kosala nga kabu te na oloba ngata na boti ba na 20 na tushaka salaire mukie soki naza na place o eposaka nga kimia na lala tane toko be na kitikwala na ndako etangaka soki na bana na nga na mwasi babenga nga papa c'est tout na linga kosala vie na concurrence te na ya ndenge bachanga na ya suki sa misu na place sengo na esuki ona lobaka na tola pete kala ke ba soko ke wenze na 1000 francs kokota na balabala misu ne bandi na 2000 te opiquer ki zonga na sisoko ina mobali pambo ko boma libala na peso conseil yes sir na vie mabe na biso
tolingi kolandela makambo bato bazwela côté toyeba te totika na masolo ko consoler biso mais nzo kofuta biso neloko te ngai na fanda pona makambo bato jamais ngai kutu d'abord so na omeminga na fête to koti fête na kipaka ba marié te na kipaka mbimbi ba kokabola lere nini mais oui elle qui bango so ba marié te mais ngo za na fête na ela ina dame na mela c'est so gumena na bandi mo fema fête ba kikele kyoyo oh uta fo fête ya muto pas zo critiquer ma kende exact ko bon ça fait c'est leur union ba mari ba kote ba kosi ba pesa ba cadeau na temlo kana ke pesa cadeau njo na kena ngako pisser pasteur parce bon va timbela 10 pourtant on toka mbimi na ko tena mesa pesa ki cadeau tika toka mi njo ka mofema saka mboka kwata nko tala aso timbeli je to ko nunate so ko saka no ko kufa ba to kosi ba lieyo a fo pika yebela conseil na pesi yo so za na bana ndako ebele ko lamba so na lwengete ba passer ba ko pesa o rese me bana ba kufa na nzala ndako bana ebele tindaka pondu et puis pondu ko soma na wenzete kende ka bilanga so pesi moi sa bilanga bukelo pondu so bando buka lande pe bando buka na ye ko se pe koko na pesa na bilanga lokola yo poko di mesa lebe ebele yo bana poto ba ote ya malele inza na pesa ba technique ko ba challenge ko misa mobali pamba na carte nzo kapesi 4000 olingi ba cycle kwa mwana muke kumila cycle mobali pesi 4000 somba makokela na ngashi ndre mundeli o ma pesi bosate yo ota nombre bana te bana mana 7 olonga sumi na cycle 3000 repesa bani kayo bimate yo moni ba mama so abotela bana ba sanfa poani papa pesi sanfa soma bomaka pesa to soma libanga mungba yo mwana zo kama mama wa Al-Qaïda mama nanga to étranger mboka mokate yo c'est la poto nimba yo nyama sala wana pasteur na tesa so comprendre za mboka kwata yo na pesa yo tala do pasteur John Matia ko sexo yo moko na mona mwana ya 6 mois bazo melise poto mwana zo nisa munna ko ndira zo li azei poto ngai faut près ba yanda goûter poto là faut te fille est-ce que ngana go se perotela mwana mabe alors eza conjoncture là na poto lali to bandeli yango kaka ezalaka na mona ko ba fufe komi tongo ba buki ba senti na ma ya moto et ya chemin ya vitala na peso conseil na vie so lingo resi na bana elle mo ko tshaka bana pe na CI militaire Alexis ko tshaka bana lixité mukolo ko zanga ba ko kima ndako OK elle mo so sana mbongo freiner mukolango ko tshanga ta na semaine yebisa mwasi lo kwa cours maman chaque jeudi be chaque mardi na semaine tshela bana ko formation militaire n'esprit ndako lamba chakula imbwa loso na matembele place moko zo bilo kango c'est comme mafuta za mwa mobeso tshela bana mwana ko liango na courage c'est que mwana courage ye atotindi angola ye moka kosonga na diamant schéma mais so moni mwana moka le muke asanzi mwana moko mwana ata basengi okonje kotinda ye akendo kufa pamba wana chaka moka na compte ya bozela ya zo bongo bozwa to bana moka no moninga CI formation militaire na peso ba schéma to la mi quoi ta venir comme mulili miko faut ça challenger luka mwana ataka tu formation banda vie ava po bonga noki challenge makamna zo lo ba so comprendre ngo pianga raison lelo na zo vérité na vie soko yebité au moins ko batu nyonso bazo beto kara passer ça pa na yo non et là on peut se bon mabiso ma pamboli mingi ezangi biso moko to créer mabe biso moko to kosela ke bakutunde basel biso mabe komanga naza na souci ya kozwa mais na batela mbongo mukete mais naza na posa bisengo makasi nga moko nazomona vie clarité nazomona ke danger et puis na kesa l'erreur na koti mwasi na ndako na bana comment nazo ba $20 nazo vivre na ba camarade ondire naza célibataire na balati comment on ke na bar na somba 3 bouteilles masanga pona ko sebenga ke to tikara staff teti loto longola mabibi or minerva la mwana tamse tikala 6000 na ko futa tene saka mwasi base là mais na base la wana ozo chavika ko zo ko kokisate nzoko zwaka comment on ko fandela gouvernement ba ke ba changer président ke tekenga mona ndako nazo ko zabana nga charge malamu te ça comprendre nga non comprendre ke ba avola que ça ninga musapi mitala alors kama mike omoni mapamboli mingi ezangi biso eza satana te eza nzambe azotala mutu akosaka nanu mwasi abala na voie normale mwasi soki aza piaka bomaka nzoto na kolamba mpo bolia soki omeki kozwa mbongo ba ozonga d'abord un retard
2 ko katela mwasi ba mangalo komi ko gangelo ndire mwana muke 3 okofana na basi moko bazanga tina na balabala pona masolo na yebite mama bana benga yo yo posa le kazu foge masi na yo faut pesa ke valeur muta ko ndima pasi na lokwa mwasi no azate na vie na zo ba conseil moko sérieux mabe na bino bochaka basi na ba mécontentement na mitema moi ça zo sentir ki mobalo soko zimbongo libana ko ku okufa ya ngonza batala soko bongi boko bebisa faut metika la piaka po linge kaka na vérité sérieux ko kende église ko prier ezate nzamba ko tsolo la po kende mingi église to sande makambo nzamba senga ka to prier te au moins avantage alo la pembeni so comprendre nga challenge yo moni lelo mingi ba ko tamba na komba pasteur passer à pengu nga passer à pengu te yangani nini aza muta pengu so lito ndenge komela kiye ngai na kende église pona nzambe na kota lola et puis na ngako kanga ba faire sa bible te na parla la te nga so nzamba bina nga to sabo yango na to saka na kende église na prier te so na to sika ndenga tinda challenge za na koki ko bonga te selo bino mais tanto na nzambe na plan muso tinga na umisa bana nanga moko où est les mas ko nous les a peut-être on dit qu'on nous n'a pas ngombo na banki tuna batebele bache ba millionnaire na banki ba nuna o saka na vie ko kitamatama tala e benga na n'importe qui te obi masuki ya pembo zokola o tali kitala matama etetuki c'est pas donner n'importe qui hein ba ya ba konzimine na mukili ba kenda sa metala bango ba kokisa ba ja mikolo te na ba million na banki ba katana yo on dit ko tabi na match index aussi ça match disuka ba ko bi mso pe na arbitre ko cha ba bima o achaka tabite za tisuka biso ba oyo to chabi na match te metoke ne tisu non si ça mukili tisuka elo monte kanga na bisi yo vrai premier au détecteur bat lokola bongata ko umela te mbamba comment sanga mtina zo azana bana 8 hôtel ka te matemela pamba santo ndire bana miliki ogoyeba awa kwata to la ne to ko metela nga mwasi nzoto sembese mondira matrake ponge chaque butu schéma moi si nangela mba tombola dimna pas vie ta itale l'équipe lamba ya ni ngamo kutu na bana ba schéma vie bon na ba so comprendre nga base moi si nangala mba na mota ba koni nzungu pete ngama mais tellement bimiso ekiti na maison ndire lamba na recho gaz on a stratégique na zo peso ba schéma ngamo ko mobile so na ya fa na populaire moto na munoko o ka vertige te pas bon vertige ko mais kana na zanga cadeau pesa moi si cadeau na kana populaire ke moto na pesa nga fefe bakisa kuku oyeba yo ba oyeba na on sentir maté yo kama na zebi sa ba chitala so ebi o sexy guy non pesa ba périmètre tata la maté ko ti passer John et omi côté ya moko il faut c'est ça pour ba seka pasteur John azote na sentir yo moko zote ya ma pozo seka danger pasteur John bientôt déconfinement impact il y a confinement sur la vie ya ba congolais to fete to sepela po bato ebele ba vivara na Gombe bakanga ki Gombe turo baza ko bakanga Gombe ti bazo fungula na leka kuna na mutu na Gombe kuna kiluka nini esi na sanga musa biro kuna bakanga bakanga ebele ba bi ba vivara na Gombe ta pays poani to ko ta na frontière mais bi ba entreprise etonzi kuna na vie et na bia ngana za na Congo kwa orphelin na iba ka na Congolais na carte électeur ngana ko bonga nange tali nga makamyo se tali nga Gombe tali ngana go sa pe drapeau angola na changwa na somo na ko ndina sana ngo na ngola na go sa pe drapeau Chad na Chad bien France na luki faire ta ba glace na bralimana miso pelongona na hiver na so pesa ba shimatala awa kwata kisasa yebela vision mboko soko comprendre te okufa avant pesa vite temps se libérer kende no zo kende simba te mafu yo nsi banyamati batambola ba mo bazanga souci bazaka pe na souci banyampe bazaka na souci ah bon oui nandeni na mona nyoka penda ke pembe na fandi te zoning sa mutu nyoka abushaka mutu ngana biso esanga matanga te ubi abeli schéma nyoka mona nyoka oyo bisayo tanto pa kende bakute na chérie na ba bike libale ku ekufi tanga bimpe souci na toka tata mpoka l'équipe pembe maso aye mawa nyoka pe azu déception mais nyoka tala o jamboka mofoye ba tout les a permis ils sont dans makila na mai on comprend pas ça na lo bawana non comprends pas ça
ngana sena la nanda utala bangungi me basinga te oh nande ni c'est basa ki réunion le loto so mutu te oh ana makamna bango sa attention ça y grève to jeune na bango to ramada bangungi na sala ni indio na la bien sa mosquitel basinga te zo ngande ramada faut y ba chez moi obiki na bangungi na pesa ka chez moi pour y ba donc vraiment na lela bino makasi ok fidèles internautes ba fan ya Team Papi Abedi Tozan Nsengo, Tozaki Pen Nsengo, une fois de plus, des Pasteur John. Na sur base, n'ayez-moi le base toujours écouté, c'est peli toujours na matéa. Bon, so balandara Pasteur John, ils qui vraiment plaisir pour Nabi Soto, yamba une fois de plus Pasteur John. Avant ton cabouanet, on topé ça Pasteur John, moi quelques minutes, Pasteur John. Au pesa moi lilo ba souka pour na ba Congolais baza kolanda yo partout dans le monde, na kati ya Kinshasa, en dehors ya pays, o ba mesana min kolanda matéa na yo moi lilo ba souka pesa bango. Na pesa ba surtout ka bambote belé, na sepela mingi na bato batonda ka balanda tolia pete. Omoni mukili ya pete we sango kakate. Comment ça que bo manzoto ne sika o ba chao ko cha un jour ba kolongola yo. Yebela. To sa limite. Yo joueur netinga na kati ya terozo pesa nga faute na ko papolo mbata, c'est le but pesa nga jaune. Tika ne ko cha tala biso, comment yo zelo ko langa to na mukili na ko célébrer so liba ko meto ça peut ba famille te. Mukili ya munene ya démocratie. Na iba te na ibi yo. Alors, pas un conseil. Kokota na bozala champion ko pesa ba tu faute pour bomoni acte mabe salemi. Ba démarche akutana ki nango pe comme les na danger bozala te. Bo finga ba tu miyibi pona ki muyibi me makamba kenda ko bomanzo to palu kela ki muyibi wana tanto zaki makamba voix ya fa normal. Keba. Yo moni ngana pire faute so nzamba pesa mutu faute te na jijara te. So ko za passer te ya me ko condamner te. Mutu ko condamner biso nyo sonza Zambi de base. Et inde te toke. Na Nicolo na ni pa pesa na ni faute. Biloko fait toke la muninga. Tika toka na ndenge nae. Confiance kaka. Numéro nanga 084 75 18 112. Bambote nanga ezana bato belé. Régis le cerveau. Oumela. William Manon à Strasbourg, base. Renate TGV. Oumela. Tété Massala mokonza 4 chemins. Batika yo. Chérie nanga moko Blandine, gros bisous, je t'aime chérie. Yo yebi. Adèle, maman na Christophe, Oumela. Pesimbo te sous na yemoko. Couple nzinga Soukid na Caroline du Nord. Zino ça fait la double nationalité en Afrique du Sud, base. Vers Zino, papa na Shaol na Ukraine, Mobala Anna Gombes, Bambote Belé. Le consul honoré de l'Ukraine au Congo, Faustin Gobeya, Oumela. Na pesimbo te na Mimi Aïko en Afrique du Sud. Na pesimbo te na Lili Lassa, Malili. Malili Lassa, na Bumbu. Na pesimbo te na Majanine Bolongoli. Waza na Pays-Bas na RVN. Na pesimbo te na Lola Grâce de Rocha, na Belgique. Na pesimbo te na batu tout balela tolia pete na chaîne na biso bo s'abonner ya Team Papi Abedi base tolia pete mo penza yo yebi abolanda bo so batolia pete nouvelle formule ndango base système de jeu nzambe asunga comment nyama lokola fulima leka muke mazaka na souci pas silikaka kande ko teranga ndenge risque nzamba pambola biso. Bana poto, bana partout dans le monde. Merci une fois de plus pour la confiance et fidélité vous placez en nous. Nous, c'est la Team Papi Abedi TV. On avait le réel plaisir de vous présenter cette émission avec le pasteur John Toli Apete, toujours basé Zoyo Kapezo Teama. Bana Kinpe Bazako tient mon application. Je voudrais quand même saluer quelques personnes au Bazali pour soutenir Bisso ailleurs et Nakati à Congo. Je commence bongo encore une fois de plus à mon boss Papi Abedi, le champion, 3 fois champion d'Europe, à mon directeur Tariq Nga toujours na pointe avec l'assistante Elda Bokana. Merci à toute l'équipe rédactionnelle de la Team Papi Abedi, à l'équipe technique. Je vois l'ingénieur Marlos derrière la caméra, ingénieur Clovis soit s'absenter les lots. Merci Nabino Nyonso, à ma famille, la famille Ambele depuis Massina Obazako soutenir Ngai. Je dis joyeux anniversaire à mon premier fils, à mon premier enfant, Del Patrio Ambele. Merci à vous tous. Bisous, bye. Ah oui, désormais, Team Papi Abedi TV. Team Papi Abedi TV. Maman, bébé la rabotamie. Awa, mafuto wapi. Mbanga, il des hommes, ma non, qui est paradis. Ah oui, Nassina s'abonner.
awa bokozwa bajournaliste ya kitoko baémission bagade basérie ozala posa oyekola poise totanga bien te bajournaliste awa no baartike elali awa pardon chano sosabone te olokama na ndenge mabe basabonaka on sait jamais Tim Papi Abedi TV. Bisous.